Moyen de mettre de l'eau sur le, dans le vin. Fallait kaka okende sec bongo. Ye mpenza fallait okende sec. Chantal, ndunda vert. Fia cancer. Fia sola produit. Fia sola nzoto makasi. Fia tangaka mai. Mabakabaka, manganga, matungula. Tendresse. Keba na ya na ngai. Comprendre hein? Liwa daya nayebisi yo ke bana mibale nde bakufa. Verite. Eh, Diedo, eh. Diedo mwana tendresse akufi kaka boye nzambe. Diedo, eh. Mwana akolaki boye apesi biso na koko nzambe. Diedo, eh. Mwana akolaki boye nzambe. Motema pasi. Motema pasi nzambe. Tendresse abota mwana na bomwana nzambe. Mwana apesi biso na koko akende kobala nzambe. Kobala ngo 4 kasi ya masanga Diedo welaki nini eh. Ewa! Kanga wana esala wana. Ata biso nga na mwasa makomine makomine no eza ya salite bota misisa vert nkiele loko te c'était solo jamais loko te banda leo ti lobi. Oa mwasi te oza produit fini oza finite ya cigarette oza, oza, oza suka ya masanga so moto ameli masanga etikala moto na ya bololo nde yo Un dollar coupé lisusu. kutelese ya mibali ya poto batata mibimba ya bilongi rouge. Eh. Ma jalouse tikofinga ya nanga akokai na yo te aa mpe na baleki nde toleki yo na mosika. Olobaka biso ni Rita avanda na ndako na kitambo abandaki kofuta asthmatique eza sida te oyo yo tendresse oza na yo na sida wana na 4 lettres yo mwasi oteme yo asala bavideo ti obongi na tv pwani yaya sante ke wapi nasombelo nini Perdola odimine ba douleur nasombe yo nini vitamine oyo babenga yango nini kutu oyo bato bamelaka nazo botindele tala babakuluna botindele bavitamine ya biebe bosombele na poto botindele mpo yango senga vitamine tafi ya mai ya moto ata mo engali 45 degré asolaka ma moto tafi ya mai ya moto oyo finga ya nango ofingele nini mwasi asalite mwasi asola produit mwasi asolo nzoto solo mwasi atangaka mai naondima te eza nayebaka place nini naotya lokolo nini naosala comme tendresse aza insensé ndenge ayaka kokosa bato na tv ke ye akenda ina akenda place moko te ata diplôme d'état oyo aza nango te nandimi ata certificat école primaire aza nango te atanga na ina selon ndenge ye moko ya oloba à sa qualité d'une femme insensée inutile à la société. Vraiment. Tango talanga bien. Gérard kozaka nde omoni ye Géri bongo akonda na ye mais c'est notre papa, c'est mon papa, c'est mon responsable, c'est mon grand frère, c'est mon aîné. Nakopermetaka jamais un, un, un bougnoul comme Tendresse, un vaurien comme ye, une conne comme Tendresse, aya kovanda na TV mpo alela ye anangaki akufi. Tendresse liwa eza ya Diedo, mwana yo Diedo. Liwa eza ya mwana na yo wana oyo mosusu wana mobali nayeba ata kombo na ye te oyo obotana na mobali ya pede. Liwa eza ya ye. Bana na yo mibale nde entre bango mibale nzambe ageri nzambe ya mama ageri omoni mokolo oyo video wana ekotaki ntango batindeli yango na tie video wana mama ageri alela na 23 heures abi geri aza mwana ne ya liboso aboti ye na 19 ans mwana ne ya bojeunesse tendresse te nde moto ayo abomele geri ndako tendresse banda ovanda na, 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 na geri na papa ocean na kitambo kota saisai na bandundu ndako wana ezali ndako ya pire vie ya papa oseya apesaka papa oseya mpo afandaka na kitambo mutu nyonso ayebi yango ezalaki ndako ya tendresse te geri mpe anda obwaka mutu wana yango bango nyonso banda olala na ndako wana banda olala kuna tendresse anda olesa nani geri anda obisa mbongo ya ndako mbongo ya kolia mikolo nyonso kamera na nga plaza moto yango tendresse anda otournele bafilme na baemission mpo basala baemission mpo bazwa mbongo oyo biso tosaleli oyo geras oyo biso tosaleli tendresse na vie na biso mais c'est que la fille aza reconnaissante so oyo biso tosaleli tendresse na vie na biso tendresse osalela biso yango vraiment fa na ye biso boye bakatelo ndambo bamemela wana ya fa fa akanga makangu na ye. Fabrice Iba nabengi yo na komba tata na mama no babota yo na respecta ko makasi ndeko na nga mobali mwasi wana yo moto olala ye pekisa ye abende matoi benda ye matoi makasi fa tendresse na ye oyebi so boye oluka gérard lalo na vie alala yo te eh. ocomprendre okabola géri na ya mado okeye pa karine ya mado oyebisi ye makambo oye pa géri oyebisi géri makambo obotola karine ya mado mobali oyo obotola pour ne pas citer le nom ya kolo kolo kombo wana azalaka à l'époque député na ntango ya kabila Eh. apostila konera azwaka te mais moto yango mpe bando oloba c'est comme si aka na malade ya 4 lettres ozali kokosela karine ya mado okeye karine ya mado ana maladi mais yo nde mpenza en réalité yo nde olala na mutu wana Eh, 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 eh. yo nde obima na mutu wana Oza sombe. kombo na ye bandi na e na suka esuki na i na a Ocomprendre ma chérie baya kofinga chérie ayebi yo kitoko eloko ezangaka michopo no ndamona fo change bilamba na miso ya géri géri amona yo ndenge olingi obunda na moto bagrimace ozanga alingaka alekise na kisi kuna na, na, na pointe noire esangana na bacibau bacibili akotisa mwasi na lesbienne libala kaka na ndako wana kitambo oh, garçon na biso moko ya théâtre aloba mbangu mbangu boye nde na bibi edipi na comprendre ye mbala moko babengaka ye mpe molimo azali kolala yo na nsima ya kanape na yo papa osi alali na kati ya ndako mobali na yo jeanne mobali no jeanne ya mwana mwasi mobali no jeanne ya mwana ngiringiri abenga komando moto te noko jeanne na botanga kombo na famille mobali no jeanne ndenge olobi azali osala bolingo na yo na mbeto bolala na papa oseya kitoko makasi yo oloba gérard bela malada ndenge tata na yo akufa azala na etani mpo na choke yo bien yo mpo na choke yo kozonga na tv kofi ya kofinga bellevue te ah il s'agit pas de bellevue awa il s'agit ya nga na yo oui préciser bango tata na yo abota yo avant kufa azalaki na etani yo soki ofanda nokelo baproblème na bandeko no bandeko nde babotami no na soki pe papa na bino afingami mpo na yo yo kanti nga na yabe yo yo koya kobangisa te mpo mikanda telema zango eza ya lokuta sera bomaka mutu tendance aboma mutu meurtrière mwasi ya baassassin mwasi ya bacatcher alala bato ya bilimo mabe soko ya na nga aza na leki ya bongo te ocomprendre ya na nga gere aza na leki ya bongo te kosakana ya na nga te riti na biso aza mokie ya tosilana na tv yo soki oza mwasi ya tembe tokutana na veni makanza nayebisaka ngo mbala mingi oyaka te nayaka wana mwana natelemi natelemi oye te oh, na makanza soki kasi kota abomelaka mwana mwasi ya bato ti koya mobali mobali aza na prison ti lelo ye boma mutu ti yo nanga toya ndenge moko te yo boma mutu te bato nzambe akufa na ekusu bato lokola baandresse oyo yo ofinga mwana mama na ngai ofinga chéri na biso nini ana baleki ne ya malonga soki azangi elamba olata ngai aleki ne na osombela elamba mpo nasala yango demo yo oza na masumu ebele tala yo kokufa monoko pole ya okufa monoko pole loka stade de martyr yo okufa monoko pole loka stade de martyr bana bato nyonso oyo obebisa mitakala na kogeorge yo osuka mabe osuka oui ba présentanga mbala moko te mbala mibale te apresentanga mpenza boye o mama abino naza nde mikolo oyo ata ba 4 à 5 fois nakosele te nga naye koloba ndeka mama solo ti eh, pitié de moi oh naye koloba ka mama solo apresenta biso ondono oyo semeki na bino eh kasi masumu ya ndenge wana yo oseka mama sabota mwana salite bongo te mwana asala salite ya mondelo na bongo yo ofinga chéri te chéri alinga mwasi lokwa karine ya mado bafanda ndako mo mwasi na ye moto ayende na théâtre otelema nano na karine ya mado te mwasi chéri ezala samaki ezala mwasi bebe ntina posa nzoto otelema te loso na nyonso basi ya géri basi mpenza oyo géri alinga ye mo atelemisi alingi bango boye otelema te. Gérard na mwana na ye ya 24 ans. Mwasi kitoko base eza lokola ba rwandaise. Tala lokolo ta mosusu. Yo kakola Géri na nini? Géri ata aza konda na ye. Asthme eza maladi eza sida te oyo oza nango. Asthme ye moko nde alingi naye komitisa traité te so abi azwa bakisi na bokoko basalise bakisi. Combien de fois tofuti bango basalise bakisi basalise te. Nga na permettre ofinga mwana mama na nga na TV te mpo mobali nini ya malonga yo oza na bango. Na mibali nyonso basakana ma tika ata fali tika na fali libanda makambo. Tika fali libanda makambo. Na épargner fa makasi. Na épargner fa makasi. Nga naza na kibomoto, humanisme na épargner fa. Na kende siko neti tata koko oyo nga nakutaka na na hotel na direction Gambela kwa Farage. Place toyaka tata na tata na oyo appareil ya photo na kuna balia na 24 ozwa mai ya moto akomela ndenge wana ekoma jaune na nzoto ya malili oza deya na position moko mabe ya vie poso mabe elongi. Bokozwa boire à manger et puis na dessert mopanzi. Vraiment famille Bota, tout plaisir est partagé, place nyonso tout vraiment bozwami bato tout balingaka poutine de l'écriture mama komi lisusu. Ouais, mama vraiment komi mama alambi lisusu oyo wapi premier épisode ekotaki na titre na biso spiritus yango wana vraiment ezali deuxième épisode na biso ezokota lelo na 16h30. Yo moto otali premier épisode te, zonga na Bellevue Télévision kende otala film, okozala jamais dessus. Là je dis un grand merci à Dongo Lesa Nzamba Versace, merci à toi Odette Lesa mama na Lesline, merci à Niki Lesa, Mifi Lesa motema ya papi, Irène Kialuta motema Richard, Nadine Kialuta 001, Karine Izanga, merci à Jocelyne Kialuta, Patricia Branco. Un grand merci à le roi célèbre Christian Goma, agent César Moko, Adage Lubanzado, Turquie Luanda et Turquie Paris et Pai Wapi, Rose Mengi et Azawana Armeline Itumba. Na plateau na nga naza vraiment nga mon côté, obino tout bozomona, Pitbull, Clarisse Plasma, vraiment mwana ya mama. Oh famille libota bobandaki kotuna Bianca, Pitbull yo na memi bino Pitbull lelo vraiment toza plateau moko tokobeta kaka tokosala lisolo ya analyse ya film na biso epuis na ba actualité comme actualité ebengaka biso tokosala toujours kaka ba-analyse ndenge makambo yango ezokende. Vraiment merci beaucoup na Dipine et pourquoi pas la mama chérie ya mwasi mama José Lusadisu, la grande H mama Sakina et pourquoi pas mamita Dina. Balobi to wana Bibiche Muswamba Ipupa décor, yo moto wana posa ba décoration na ya kafu komona pasi te. Bibiche Muswamba Ipupa aza wana, okozwa ba décoration ya kafu vraiment pas Bibiche Muswamba, otika kozala jamais dessus. Quant à moi je dis, je dis déjà bonjour à Clarisse Plasma. Bonjour Bianca Zanga, bonjour na Bellevue Kandi la patronne, hein, madame. Hein? Bonjour aussi à Mami Tadina de mon cœur. Tu es ici. Maman Brigitte Nkoufi de mon cœur depuis Londres. Ma grande sœur chérie Bibi Cheye Sanga. Makabishi wani, Mwambui wani. Eh, moi c'est tali comme nene. Ah, mulu bakenda maternité dit tout po ayebi eloko nini na osala. Na, à ma maman, à ma mère adoptive, hein, maman Edith, maman alinga mingi nabenge maman Jacqueline, maman Jacqueline. Ah, maman Jacqueline Kikombo, depuis yango wana. Hollande. Gros bisous à toi, maman chérie. Mwasi kitoko, akoteka, akoseka, matama ekokota. Otali mwasi, okumisi Nzambe, mwasi ya molai, esalaka nga bien quoi, esalaka nga mwa biloko mobe na nzoto. Bonjour mpe na bafamille libota mobimba. Nayebi ke na ndo manke bino makasi, nayeke bowanda olukanga makasi, bozotuna obi yango mama kulutu akenda wapi. O mama kulutu oyo bakuna balobi oyo bakimisi ye, oyo akimi azosi boye te. Nayesa bino, toza bato, toza na baoccupation, toza na bamakambo moko boye. Eza makambo mosusu esengaka so ozosala yango, ozala na mwa libanda ya public, ose retire mwa moke. Nayaki na problème ya ndako, nayaki na problème makambo ebele, donc sikoyo vraiment Tout va bien. Au four et au moulin, de retour avec force. Toza awa, Crime de la noblesse eutaki kosila. Voilà. Spiritus, premier épisode ezalaki lobi, deuxième épisode eza lelo na 16h30. Tokende tosala beaucoup plus mieux que Crime de la noblesse. Po Crime de la noblesse eza eloko moko boye efrappe makasi, mpe bokanga yango ke baoya na bamwa babilobaloba moko, baoya na bisalasala moko boye na TV, mpo bakoka bango balingaka te ke baganye bango. Bango bakokaka te bevi atalama makasi, bango bakokaka te bamonaka na patron akomi eloko ya malonga, bakomaka biloko ya bien. Mais lorsqu'on a bafilm moko boye, nayebaka, on dirait Belvi alala nango na sali peka, nayeba te. Bafilm lokola bacrime de la noblesse oyo eya bafilm moko boye, film moko Belvi akoma yango na 2 heures. Bon, oyo eza film ya chicote, mama. Ah, chicote, donc mama chicote. Naoloba na yo. Blague te. Yango famille libota, on est ensemble dans la, on est ensemble soudé na kati ya famille. Ah, entre le loup ne se mange pas. Jamais. Moto akosa te, moto aya na lokuta moko te, okuta place wana yamisi likolo ezobela te. Lokuta. Funu. O plasma na mundirba bazosolola Tosala te. boye. Lokuta. Jamais. O plasma na tadi ngalapa na demer niangi baoyokana te, lokuta. Demer Niangi, c'est ma sœur. Nayebi ke micro na caméra esalaka to perdre. Ntango mosusu mpe alobi nanga likambo moko boye na cc, nayoki te. Baye na TV mpo bamama nanga mpe, ntango mosusu ya famille libota bayoka mpo basala nini? Bapesa ngai Conseil. Conseil mpo na changer. Faut changer, normal. Cela ne permet pas les yuma et les nyongolo loba bamakambo wana. Merci beaucoup à Dipine pour l'assistance. On est là, Bianca Zanga. Toza vraiment mobimba tosoutenir ka Belvi. Mpe na relance un message moko na bandeko nasi songa, nalobi yango, bato bamona yango epe un peu étrange, hein? Nayesa bino, omoni ndenge tobetaki biso bakara, tosali ka promotion ya Crime de la noblesse. Bino bomoni résultat ya film eza ndeni kitoko, non? Film etalami, non? Normal. Cela veut dire que on a fait un bon boulot. Mama asali boulot ya kitoko, akomi film ya kitoko. Biso mpe tosali mosala, tosali mpenza, tosali promotion ya film, film etalami kitoko mpenza. Donc mare na ye mo place afandi, toyebi te ya solo mpenza aa na basoda. Quand il s'agit de la guerre, guerre. Guerre. Donc abi mpe ke baya mpenza ke babooste artiste, basala ke artiste na bango Atekama, voilà. Toteki Belvi na biso, toteki Maatop na biso, toteki Vini Malundu na biso, toteki ya Serge na biso, toteki Maamilo, toteki bandeko na biso bakengi, Nyonso. toteki bagesho ingangi. Ça, c'est Batekami. vrai, bravo. Bravo, vraiment. Donc Bravo. toteki mpenza, faut tocontinue mpo Belvi acontinue kozala Belvi, mpo Belvi acontinue kosunga bandeko na ye. Il faut tosala promotion ya film. Si, si. So Ça, c'est tosala vrai. promotion ya film, film etalama. Etalama. Mare aozwa barevenu ya bien, esalake mosala econtinue kosala nini, kosalaka kitoko bien. Obi ke mama aza na comment, na dîner fraternité. Eza le 8 juin na Bruxelles wana. Na Belgique. Mama vraiment aza na posa na bino. Droit d'entrée nango eza 40 € et droit ya participation na kati ya jeu concours, c'est 20 €. Yaya, ba 40 € wana, ba 20 € wana, otindelaka biso déjà mwa 200, mwa combien wana otindi. Sikoyo oyoki koparticipe na 60 € ya pamba, oyebi combien de bénédiction oyo Nzambe abundolo na butu. Nayebi ke mama ani super aza wana. Tomonaka Nzambe bien kazanga, tomonaka Nzambe na misala, tomonaka Nzambe na boye te, tomonaka Nzambe a Nzambe nanga batelanga na nzela na okende, okei mpe okomi bien, ozongi bien. Voilà, tomona Nzambe bongo. Donc quand je dis komona Nzambe na misala, soki opesi mwana etike to opesi personne vulnérable, akozongisela eloko te. Osali kaka oyo parce que Bible, banda na Genèse na Apocalypse, ezaka bolingo. Donc nani, synthèse ya Bible ezaka bolingo na bolingo. Alors yo lokola ozalaka moto ya bolingo, bamama famille libota nayebi ko ozalaka basi ya bolingo, basi ya prière, basi ya bolingo, dîner yango ya fraternité, bokende kuna, bomise ba 40 $ na bino, ba 20 $ na bino mpo na fraternité. Ekosunga, ekosala likambo moko ya bien, ekosala bien makasi. Ozo comprendre, Bianca? Esala vraiment bien makasi. Botiela yango mayele. Ata ozalaka na États-Unis, soki oza na temps na yo, ata ozalaka wapi, ona Johannesburg, ata ona Singapour, ona na Sénégal, mpo famille boto eza partout, ona Namibie, oyo toza na Nairobi, oyo toza na nini, na Grèce, na Turquie, yaya oa na France, oa na Canada, partout dans le monde, Brazzaville, oa na capacité ya kokende Bruxelles, okende mpona dîner fraternité ya bana wana. Soki ocontribue mpona bana wana, tuka Nzambe alola opambola bino. Plasma, totali film premier épisode, otrouva ngo na ndenge nini? Non, film oyo ezopesanga bafrisson. Eza film yango eza tellement makasi. Nga kutu naomona, on dirait ke film oyo ekoleka ata Crime de la Noblesse. Po on dirait mikolo oyo suspense moko boye. Bevi akomanda ya bafilm ya bien. Madame Bevi akomanda ya bafilm ya kitoko makasi, mais cette fois-ci on dirait, namoni, on dirait Nzambe asopi lisusu mafuta par rapport à place asopa mafuta, asopi lisusu mafuta koleka. Po kotala film lokola Crime de la Noblesse, eza film yango makasi, ebeti mpe ezokontinue nango kotala. Sikoyo lelo toza na Spiritus. Spiritus yango lelo, lelo deuxième épisode ezokota. Déjà kaka na premier épisode, déjà Bellevie ayebi biso, déjà alakisi biso eloko moko déjà ya somo, déjà oyo ezolakisa biso yake film ya makasi. Donc quant à vous et nous, bato tolingaka Bellevie, mpona kotémoigner gratitude na biso envers star na biso, biso tolingaka, mpona koaider star na biso, il faut totala film, il faut topartager film, il faut topartager le bandeko na biso film, il faut totala film mpo film oyo esala susu koleka Crime. C'est ça. Ngai ngai vraiment komona nanu. Écriture kitoko, scénario eza kitoko. E bato bazotourne na kati. Bato bazo yango nayi nakoma déjà emplacement ya barôle déjà kitoko déjà na premier épisode. Papa Luka déjà. Na tonton Oxygène, tala dio na bango wana. Yo na bango mibale wana kutu nanu te. Présence na bango déjà na Bela Production, ça fait déjà quelque chose, parce que lelo nga na kozonga na maloba ya bato oyo baloba ebele ke Bellevie akoma fière, Bellevie akoma kobeta bato, baninga na ye, bacollègue na ye awuta na bango na groupe Simba, akoma kobeta bango kara. Bellevie aponaka bilongi, Bellevie asalaka boye. Lelo tomoni Muchopi. Muchopi aza na film na Spiritus. Muchopi aza, azali. Ah bon? Moi, otali présentation ya baartiste te? Eh, namonaki, voilà. Muchopi azali. Naye komona papa Liandi, papa Liandi, papa azosala na morgue, papa Liandi, présence ne déjà ezolakisa deyake moto eza. Oyo kotala tonton na biso Oxygène, oyo kozwa tonton Luka, déjà makambo ya somo. C'est attacher vos ceintures, parce que mare omema biso sikoyo na zone moko de turbulence. Bilengi makasi, akosecouer mutu nyonso. Mutu to akozala secoue. Voilà. Donc yo moto otali premier épisode te, tobondeli na bolingo ya Nzambe, kota na Bellevue Télévision, okozala jamais déçu. Kota otala film, okoyoka ba goût oyo biso nde tozoyoka na plateau. E Clarisse Plasma, tokota kaka na zone de turbulence oyo lelo tozomona eh, mama na biso wana oyo monde entier eyebi aza na problème na ye. Ah, Bianca azanga na biso, merci. Eloko yango kutu ekutaki nga, nazalaki mpenza na Eh, lelo tomoni eh, toyebi te problème nini ekomaki na niveau batia ya Géri Cobetox, badessine na mabele oyo malade ya ndaki, akufi, bazolele mpe ya kolela. Wana elingi eloba nini? Merci beaucoup, Bianca Zamba. Omoni eloko wana ti esalama, je crois oyo deuxième semaine, hein? Nabai so na ye orépondre oyo, na répondre bien te parce que nazali na nganzi oyo biso bakongo na bakikongo tobapela nganzi ko nganzi ya ngandu mpenza ya kodia mutu nde nazali nango pour que nazwa moyen ya koexpliquer ebombolo ya Tendresse bien vi na ye. Nani wana ebombolo? Ebombolo ya Tendresse mpona expliquer. Ebombolo. Ebombolo, zwa kiti na première position. Ah, te, ye kiti te, face aotelema, face ya makolo x, azwa makolo te, azala otema na motu bapesa ye kiti. Eza motu aza la bienvenue, elle ne pas la bienvenue chez nous quand même. Bato nyonso na nsi, bato bamonaki video wana na ndenge natieli bino yango na atake wana, nde botali ndenge azolela Géri, que Géri akufi et tout et tout. Premièrement, avant nabanda na opena na zone de turbulence, avant na tuta babo, mpo nga kuna tuta sous bordure te, nga nakoma osote nde saut de mouton ya Tshangu. Eh, nga abangaka te, nabangaka kaka président de la République na mama na mwasi na ye na nini unité, basoda nyonso, basoda biso nyonso ya ekolo na bapapa na bamama, na respecta bango. Na respecta mutu, natya mutu na nzela na ye na esika oyo esengi natya ye. Mais soki moto adéborde, nakoka mpenza kosupporte buzoba te. Tolobanaka na mabe, j'avoue, mais moto aswetaka liwa ya motu azalaka te. Voilà, merci. Ngai, quel que soit mabe na nga, je suis croyante, je suis chrétienne, je sais pratiquer la Bible et prier. Kosenga bolamu na Nzambe, kosenga mawa Nzambe, chaque jour je le fais, le matin comme le soir, même pendant la journée. So naotambola, nasenga mawa Nzambe na bomoi na nga. Parce que je suis une mère. Normal. Naza na mutu oyo faut napesa éducation, faut nalesa, namelisa, nalata, nayebaka place nini naotya lokolo, nini naosala. Naosala. Comme Tendresse aza insensé, ndenge ayaka kokosa bato na TV ke ye akenda ina, akenda place moko te, ata diplôme d'état oyo aza nango te, nandimi ata certificat école primaire aza nango te. Atanga na ina. C'est selon ndenge ye moko ya oloba, à sa qualité d'une femme insensée, inutile à la société. Tango sitalanga bien, Gérard kozaka nde omoni ye Géri bongo akonda na ye, mais c'est notre papa, c'est mon papa. Normal. C'est mon responsable, c'est mon grand frère, c'est mon aîné. Nakopermetaka jamais un bougnoul comme Tendresse, un vaurien comme ye, une conne comme Tendresse, aya kovanda na TV mpo alela ya nangaki akufi. Tendresse, liwa eza ya Diedo, mwana yo Diedo. Liwa eza ya mwana na yo wana oyo mosusu wana ya mobali, nayeba ata kombo na ye te, oyo obotana na mobali ya pede. Liwa eza ya ye. Bana na yo mibale nde entre bango mibale, Nzambe agéri, Nzambe ya mama agéri. Omoni mokolo oyo video wana ekotaki, ntango batindeli yango na tie video wana, mama géri alela na 23 heures. Abi géri aza mwana ne ya liboso, aboti ye na 19 ans, mwana ne ya bojeunesse. Tendresse te nde moto oyo abomele géri te. Géri ata aza na mutuka te, ata aza na avion te, ata aza na lopango te, aza na eloko te, azalaka géri oyo abota, azala na mokili. Ata fufu na pondu oyo géri apesa ye ke mama lamba, eza deja ebele. Mais ntango yo olobi ye Géri apesaka mama pondu na fufu alamba, mais tandis que ya Géri yango batraitaki aza Aza irresponsable. Sikoyo bato oyo batraitaka ye babokola ya Géri. Epa nani? Epa na bango wana. Epa nani? Epa tendresse. Ndako tendresse banda ovanda na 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 Géri na papa Océan. Na kitambo kota sai sai na Bandundu. Ndako wana ezali ndako ya pire vie ya papa Océan, apesa papa Océan mpo afandaka na kitambo, mutu nyonso ayebi yango. Okay. Ezalaki ndako ya tendresse te. Géri mpe anda obwaka mutu wana, yango bango nyonso banda olala na ndako wana, banda olala kuna, tendresse anda olesa nani? Géri anda obimisa mbongo ya ndako, mbongo ya kolia mikolo nyonso. Kamera na nga plaza moto yango tendresse anda otournele bafilme na baémission mpo basala baémission mpo bazwa mbongo. Oyo biso tosaleli, oyo Géras, oyo biso tosaleli tendresse na vie na biso. Mais c'est que la fille aza reconnaissante. So oyo biso tosaleli tendresse na vie na biso, tendresse osalela biso yango te. Vraiment. Fa na ye biso boye, bakatelo ndambo bamemela. Wana ya fa. Fa kanga makangu na ye. Fabrice Iba, na bengi na komba tata na mama no babota. Na respecta ko makasi ndeko na nga mobali. Mwasi wana yo moto olala ye. Pekisa ye. Abende matoi. Benda ye matoi makasi fa toyoka na soni te. Naza catégorique. Naoloba, nayebeli oyo naoloba. Benda mwasi, aza lisolo akende kotela mutu nganga, bwakela mutu soki pese, bwakela mutu mbasu te. Moi je ne suis pas que je ne suis pas la de, de personne oyo ba faire arrêter bino, bakangi yo nzoko na makangu nomo ba juge te, nga na memo na juge wana te. Nga na memo na parquet kalamu te. Kalamu te, naza tino ke kalamu te. Eza na ngo place ya l'État. Junior wana aza eloko te, aza moto abongisaka ba dossier na nini na na nini. Babenga yango nini? Aza eloko te, aza neti bato ozaka so batie baye ozwela motu convocation, bapesi ye na mbongo ya transport ke etika convocation. Junior wana aza eloko te. Nga so na ye nakozwa juge président, nazwa procureur ya kalamu, akoma makambo na nga, akoma mpe chéri na nga. Ocomprendre? Mpo na mwasi oso na tie likolo place eningisa mokili. Ata na nga na nga na gomme, naka na eloko na nga mobe na botama, naka na eloko na nga moko boye na botama yango. Tendresse na ye oyebi so boye oluka Gérard lalo na vie alala yo te. Ocomprendre? Okabola Géri na ya Mado, okeyeba Karine ya Mado oyebisi ye makambo, oyeba Géri oyebisi Géri makambo. Obotola Karine ya Mado mobali oyo obotola, pour ne pas citer le nom ya kolo kolo kombo wana, azalaka à l'époque député na ntango ya Kabila, apostila konera azwaka te. Mais moto yango mpe bandoloba, c'est comme si aka na malade ya 4 lettres. Ozali kokosela Karine ya Mado ke Karine ya Mado ana maladi, mais yo nde mpenza en réalité yo nde olala na mutu wana, yo nde obima na mutu wana. Kombo na ye bandi na e, na suka esuki na i na a. Okomprendre, ma chérie? Bayaka kofinga Géri, ayebi yo kitoko. Eloko ezangaka mitiopo no ndamona po change bilamba na miso ya Géri. Géri amona yo ndenge olingi obunda na moto, bagrimace ozanga loko aza ta makasi edipi nazwela ngai yo ero abambela ngai aza bitu kaka kaka salela ngai mosala. Comprendre vi na yo mobimba. Kasi alata nde bilamba na miso ya bato bongo, eske aza nini? Ntango banda ovanda na papa Oseya na kitambo kuna, papa Oseya, papa Oseya ndenge aza bongo, apart nonu ye moto amema alinga alekise na kisi kuna na Pointe Noire, esangana na bacibau bacibidi, akotisa mwasi na lesbienne libala kaka na ndako wana kitambo. Garçon na biso moko ya théâtre aloba mbangu mbangu boye nde na bibi edipi na comprendre ye mbaa moko. Babengaka ye mpe molimo. Azali kolala yo na nsima ya canapé na yo. Papa Oseya alali na kati ya ndako, mobali na yo Jeanne, mobali no Jeanne ya mwana mwasi, mobali no Jeanne ya mwana ngiringiri, abenga komando moto te noko. Jeanne na botanga kombo ya famille, mobali no Jeanne azali osala bolingo na yo na mbeto, bolala na papa Oseya na kitambo wana na ndako. Oyo okumisa yo bokola, yo bokola Géri te, ye bokola Géri te. Est ce que mama waboti asalamba fufu Géralia? Mama biso alamba fufu ya mbala moko te. Natangeli biloko te mpo na te lobi. Comprendre mpo na koexplike yo. Liwa oyo ozoluka na vie ya Jerry. Bana na entre Diedo na oyo mosusu ya mobali wana bosani kombo na ye. Na bango mibale na oyo obota na pede na oyo obota na, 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 na katiere. Ba entre bango mibale. Liwa ozoluka mpo na Jerry ekanga mwana no moko. Oh desinaki eza yo nani babengaka na mwa mwasi mwa mbala bazali nde na video nani gi soki ngoma soki koma ngoma gi ngoma yo soki ngoma yo vi gi ngoma ngai nalesa yo na vie yo olesanga eloko te nasombela yo biloko olia olia olelanga nzala na vie nasombela yo mai omela etanke ndeko na ngai mobali ndeti yo na regle yo tobeto na darling love aleka jeri mibale azala na bango ya basi tobotama bana mibali 6 na basi mibale lokola moko akufa totikala 5 mibali na de basi totikala 7 yaya bongama Gingoma yo tobeto na darling love tolaka nalaka de darling love nanga de aloba nde na tv gingoma yo place nga na tozwa yo na darling love moko ata ngoyo matanga moko comédie olikambo boye ye esangana tokutana oyo ataka to actualité moko boye koya te yo na regle compte no ya fara fara yo fo tobetana nde makofi yo otanga sa peureuse nayebi ye na lisolo ya bunda te ayaka ndenge bagrimace olokta biloko obamba bato te nga so nasimbi molangi na bino obamba esalela so nazwi libanga na bino obamba na obamba so bino obunda na obunda kobota moto ekiti biso na liloba nzambe nakotambola tambola bamboka ebele ebele oke boye ozongi bozonayebi ye kitoko biloko olobi oyo nayebi ye kitoko makasi Yo oloba Gerard Bela Mada ndenge tata na akufa azala na etani mpo na choke yo bien yo mpo na choke yo mpo ozomona na TV kofi ya kofinga Bellevue te ah il s'agit pas de Bellevue ah il s'agit ya nga na yo oui préciser bango tata na yo abota yo avant kufa azalaki na etani yo soki ofanda nokelo baproblème na bandeko no bandeko nde babotami no soki papa na bino afingami mpo na yo hmm. Yo kasi nga na yabe yo yo koya kobangisa te po mikanda telema zango eza ya lokuta. Mm. Sera bomaka mutu. Tendance okay. aboma mutu. Mm. Meurtrière, mwasi ba assassin, mwasi ba ba catcheur. Alala bato ya bilimo mabe. So ya na nga aza na leki ya bongo te. Voilà. Okomprendre? Ya na nga Gérard aza na leki ya bongo te. Kosakana ya na nga te. Ritsi na biso aza mokie awa. Mais madame, mère boss, otali ndako okumisi nzambe otali vi mwana vivre okumisi nzambe bakanga na komi na bandal nayebi te so afinga na so makambo boye bakanga ekomi na bandal eba meme parquet abenga rit mambo na oloba so eza lokuta ya oyebisa nga ke okosi rit abenga yaya na biso aza mokonzi moye natanga komona eza te Masa Fatshi babeta nde bale boye na bomwana. Ya na biso alelisaka singa. Abengi na komi na bandal batiki yo. Oyebi force na biso. Koya koluka bato oyo te esika yo olia yango oyo olingi osumba sani oyo bapesi yo biloko olia yango ozwi osisi kolia ozwi ovandi osumbi tandasi yoka soni mabe nyonso mabe otya piercing obonga te yo ya kofinga mwana mama na ngai eske otayaki befai nalata robe nalakisa mopende na ngai yo ya na mopende nasi yo mwasi aboma mwinda epu wa mwasi aboma mwinda ata moninga mwasi na kilesbien nazwa yo te hmm. okomprendre nazwa yo te wa trop sale baninga baka na nduta nduta oyo aye wana te wankele makasi oyo donc bacancer banini wa tellement trop sale yo koya finga heureusement nayeli yo mo nde nayeli yo lelo nayeli yo boye leki ya géri oyo ofingaka leki ya géri mpena abotami mwana moko na katikati ya mobali te mbuta mosu ekozala mpe mafuta mosu mafuta mpe ekwesi na nduta me ya ye te ye mwasi aboma mwinda mwasi asali te mwasi asali te mwasi aboma mwinda yo finga ya na ngai gerard mwana mobali mwana mobali akala mposa bote te soki akomoluka bote se akomi pede voilà ajo aza ya kokoka azala aza mobali ya courage atema moto basi yo nde olinga mibali yo moko lakisanga mobali mpenza oyo atelemi so tantine excuse ye nasepeli no na vie aza te. So olingi olakisa yo, so olingi olakisa yoko ba critère: catcheur, assassin, yoko ba critère. Le reste ye bande mona mama wana monoko eza oyo oya kofingafinga bato na TV wana, aza na problème ya kokufa wana, akufa te, elobi mosika. Bandenge moko bango balinga mibali bango, mwa bana bato ya mike nyonso basisi kolakisa bango mitakala na bino. Bamama ndoki, mama Sise, méfie toi de mon frère. Nakopermettre yo te tant que nazopema, nazokorespirer, nazokoaspirer. Ntango mosu okanisaka oyo ofingi Géri, omoni ke moto aya oloba no te, omoni ke nde babangi yo te. Baleka Géri mosusu bareglaki yango yo na yo na baappel. Ngai na oregle yango na yo na appel te. Yo oza moto ya TV, ngai na moto ya TV, tosilana na TV. Yo soki oza mwasi ya tembe, tokutana na veni Makanza, nayebisaka mbala mingi, oyaka te. Nayaka wana, mwana natelemi, natelemi, oye te. Oh, na Makanza. Kasi kota bomelaka mwana mwasi ya bato ti koya mobali. Mobali aza na prison ti lelo. Ye boma mutu ti yo nanga toya ndenge moko te. Yo boma mutu te. Bato Nzambe akufa na ekulusu, bato lokola baandresse oyo. Yo ofinga mwana mama nanga, ofinga Géri na biso nini? Ana baleki ne ya malonga. Soki azangi elamba olata, nga aleki ne na osombela elamba mpo nasala yango déjà. Nakipa kuta asomi sombela misombela te, etalinga te. E nasalaka yango déjà, rythme na biso asalaka yango déjà. Mpe oyebi biso bien, oviva na kati na biso, oyebi eloko oyo toza. Yo ko sous-estime biso te. Toza mpena kutoleka na koto tozalaki. Gérard ozanga place olala, ngai na ofutela ndako na ville ya Kinshasa. Azanga ndako olala, ngai na ofutela ndako na ville ya Kinshasa. Ngala ovanda na appartement na Bon Marché, deux chambres, salon na cuisine, ata na salon olala te. Azanga place olala, eza wana ya buzoba. Eza kosakana na mutu, eyasakana na mutu. Eza bamoment vie, mutu mosusu akokoma, eza mpe na baproblème, akoka mpe kofuta ndoto. Biso sekomela biso, azongi mpe azongi ne na famille, eya problème te, eza lifinga te. Ye siko neti Zuma, soki oya ofinga Géri, ye afutela. Zuma alakisanga appartement na Gombe oyo afutelaka ya 1500 to 2500 dollars to 5000 bal. Eza te. Donc Zuma banda bandaki mwasi na mobali na mwasi na ya banduta ntina lolemo. Zuma na afutela ndaka 100 $ te. Nduta ntina lolemo. Ntina lolemo. Mwasi aza sali te, mwasi solo, mwasi alati pantalon mai mo soki ya jaune ebimi na se ya na pantalon boye. Ata yo moko ero Zuma, yo ngai ata orépondre garçon sali te bongo te. Zuma aza trop sale garçon, baloto na nzoto lokwa carte géographique ya monde. Ata na ye te. Yo olobi nini? Okoloba te, mais Zuma otoloba awa. Alobi nini? Famille libota so epi soki azalaki bagu ya mare, mais tobenga ye papa. Te, ebimisa mare na buzoba, aza eloko te. Aza bagwa Belvi te. Belvi akokoma mpe na kati ya buzoba te, mpo so Belvi apesaki nzala, motema malamu ya Belvi nde moto esalami yango nyonso. Ataliki ndeko na ngai mobali aogalere, natya ye na mosala, azwa mwa mbongo, bana bazwa eloko kolia. Nde yango epesi courage ya lobaloba. Est ce que soki bakangi Zuma, Zuma akomi devant bajuge, apesa preuve ke Belvi aza oluki makambo, apesa opi yango te? Ya bilobela, aza eloko te, ya nzala na pasi. Nte elobisa ye. Ya nzala. Zuma ya garçon mwa nzala, place tosa okoma so akomi kabema moko, akiti ata saki na ye te, abandi olelaka nzala. Est ce que moto abongo aza moto olanda? Moto olia fufu elala na ndako. Ozomona moto alela mpe elandi na mwana yango, mo mpe elandi na mwana. Mwana azoya kosomba dendo, poso pa DJ dendon, atilia fufu elala. Donc eza koza papa. Alandi papa. Papa alia na biloko bashofa te na ndako ya papa. Ozo comprendre? Clique na bango nyonso nde baza wana na mokonzi na bango ya bacancer ya vert. Yo mwasi elongi elongi lokwa Chantal oyo ya Shiriki, yo Tendresse okokana na Chantal. Yo finga mpenza Géri. Ah, yo finga Géri na nini? Nakende yoka na moto boyebani ne bien, bolia, bomelaka bela oyo bambongo apesa kutu, ozaka mbongo osomba telefone, akabela mbongo. Mwasi Géri, Karine ya Mado, moninga na bosala de théâtre, moninga na lisano, boyaka nde na théâtre na TV. Karine ya Mado batelemisi, Karine ya Mado batelemisi yo. Te, bakokani te. Bakokani te, bakokani te. Donc mpo na olakisa ke Géri oza mwasi ya bagu ya Géri te, oza tellement salité makasi. Omoni yo azofinga Géri, fo sokola mokolo na monde, osokola ye bien te, ozali solo makasi. Mati na video. Fingaka ma ya haine makasi oyo. Moto akabola Géri na Karine ya Mado, Géri na Karine ya Mado, Tendresse. Ok, donc cause nde ezalaka mpe butu Karine ayokaka ye mpe fo ayoka. Eh, kasi ezali bongo ti ye alingaka bongo. Motu nyonso mwa mbali so botambola na ye, fo omekisa ye kaka ye afia soif, afia susu, ameli diamba, azalaka su na retenu. Vraiment, Plasma, tokoma okende vraiment na suka ye. Yango nayebisi yo, Chantal Ndundu, affaire avant oloba na Géri, longwelanga bavere oyo eza. Wana fo bakeka te poso ya nzoto. Olongweli nga bavere oyo eza na katikati ya misapi. Devoir. Moi, misapi na nga. Devoir makasi moko mpo ani place. Longola, namona misapi no propre boye mbala nsima. Vraiment, devoir makasi moko mpo ani. Mbala nsima va kofinga. Mwana mama na nga, ya na biso ya mobali, notre fierté, noka bata Victoria, avant ya ofinge, longola bavere nyonso, bacancer wana ekangakanga oyo ya nkele wana opakola yango. Nini oyo, eloko yango nini babenga yango nini? Ambi. Ya pakola yango ambi te. Eloko ezala oyo batiaka so basisi otya maquillage, oyo bangeliselaka zolo, adi bronzer. Voilà, yango bakomia bronzer. Donc yo fo bapesa opakola babronzer na kota makolo nde ekangakangakanga wana esala wana. Ata biso nga na mwasa makomine, makomine no eza ya saleté, bota misisa vert nkele loko te, sete solo jamais loko te. Bandele euti lobi oa mwasi te, oza produit fini. Oza finite ya cigarette. Oza suka ya masanga. So moto ameli masanga, etikala moto na bololo nde yo. 1 dollar coupé. Kutelese ya mibali ya poto, batata mibimba ya bilongi rouge. Ma jalouse, ti kofinga ya nanga akokai na yo te. Aa mpe na baleki nde toleki yo na mosika. Olobaka biso ni Rita avanda na ndako na kitambo, abandaki kofuta mai, afuta courant chaque jour, abimisa mbongo kolia chaque jour. Boliaka bien, bolia botonda. Oyo expliquer nini? Abokola banani? Ye na ye moko nano akoki komibokola te, aya abokola banani? Aya abokola banani? Ye pene ndenge aza moyo, Tendresse Ndundu avers Chantal, ozwi na koko mama mobimba, ozwa lingwele, obombango na tatouage oyo koloba yo oza yo mwana 80, yo ndoki, kindoki na yo bakanga na bomwana na nzoto na biso te. Bima na mama biso, alobi nayebisa yo, yo oza mwena ndemba, ye mpe aza mokwa luntu. Bima na vie ya Géri, bima na vie ya Géri. Abotela yo Géri te. Amema zemi ne na bojeunesse nyonso na 19 ans, amemelaka yo te, abotelaka yo mpe mwana te. Pourtant, vous, pour votre information, Géri abelaka maladi ya ndeke te. Géri aza asthmatique. Lokola Géri aza asthmatique, eza sida te oyo yo Tendresse oza nango. Yo na sida wana na 4 lettres. Yo mwasi oteme yo asala bavideo ti obongi na TV pwani yaya sante ke wapi? Nasombelo nini? Perdola odimine badouleur, nasombelo nini? Vitamine oyo babengaka nini kutu oyo baza kutu nazo botindele. Tala, babakuluna botindele bavitamine ya biebe, bosombele na poto, botindele mpo yango senga vitamine. Ta fi ya mai ya moto, ata mo engali 45 degré, asolaka mamo. Te, obi na okili plasma na. Ta fi ya mai ya moto oyo finga ya nango, ofingele nini? Mwasi asali te, mwasi asola produit, mwasi asolo nzoto solo, mwasi atangaka mai. Na ondima te, eza ye. Demo, yo oza na masumu ebele. Tala, yo kokufa monoko pole ya okufa monoko pole loka Stade de Martyr. Yo okufa monoko pole loka Stade de Martyr. Bana bato nyonso oyo obebisa mitakala na kogeorge, yo osuka mabe, osuka. Oui, baprésentanga mbala moko te, mbala mibale te, aprésentanga mpenza boye: o mama bino, naza nde mikolo ata ba 4 à 5 fois, nakosele te. Nga naye koloba ndeka mama soluti. Eh, pitié de moi. Oh, naye kolobaka mama solo aprésenta biso oyo oyo semeki na bino. Kasi masumu ya ndenge wana, yo oseka. Mama biso abota mwana saleté bongo te. Mwana asala saleté ya mondelo na boyo ate ate ate. Biso bato tika wana défaut bolingo te. Oza na problème, osouffrir na problème je t'aime na I love you makasi. Keba, keba na ye. Tala ebebe oyo ya mwasi oyo azokende kolandaka fa boyo awa, okoki kolandalandalanda ye landalanda, okoki kolukaluka mbongo, okoki kolukaluka mbongo, yo ofingifingi bato na TV, okoki koluka banganga ti nayokela mwa mbala na mawa ya ndeko na ngai, Nzambe na ngai, ah fa fa na biso, nayokaka mpasi mpenza, mais Nzambe aosungaka te, Nzambe aosunga ye, abimisa ye na libulu ya tanda. Tendance aza libela dongo, okaka ko Chantal Ndundu ya vert, mwasi ya Shrek. Mama, ah Nzambe. Fi ya sola produit. Fi ya movati na tenovati, baproduit ya kala na ndenge bapakola yango su. Biso si nango esi nango. Famille bota, en tout cas fai na répondre ngulu maza oyo ya Tendresse, ngulu aliaka na poto poto, aliaka mitiopi, fia nkele. Fai na répondre ye, leka chéri yeyo, yeyo septième bagarre ya leki yeyo, nayeli yo mpenza ceinture, ceinture marron, nayeli yo, yaka mpe na tembe. So oza mwasi ya tembe, yo mpenza oza matière ya vie na ngai, ya kovanda, ya ofinga ngai nde na finga. So ofinga te, oza yuma mpo na oya na matière ya sika ya mobali no. Soki J3 auti okufa na ya matière ta matière na ta na bamatière no ebele, na oya, na oya mpenza yo, na olia matière no mokie mokie mokie, mpo matière eza molai makasi. Yaya, raisonne bien bien. Mpe mingi. Te, ekoki bwana, lelo esili. Famille Libota, rendez-vous à la prochaine fois, hein? Matière ata nosi fo oliako mokie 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 mokie. Yo osaka na bepi yo na matière no mpenza bio. Voilà, merci beaucoup, Clarcy Plasma Pitbull. Bato baretenir nini na émission oyo? Bato baretenir ke Mot de la fin. Baretenir kaka ngai kutu wana kutu eleki nango wana, eza nango famille bota, batala, baseka na bango, bamonaka ya géri azala mpe na leki na ye ayaki comprendre. Awa eza faut otala film, partage film. Tala film. Faut toaider madame Bellevue, tosala promotion film, topartage film, esa biso. Voilà. Merci beaucoup na bato nyonso bayanda biso. Na moto osepeli te ke omonanga nano naloba boye te, mpo na yo quand même oza fan na nga, limbisa, mais il a fallu que ça soit comme ça parce que a débordaki vraiment, il y avait pas moyen de mettre de l'eau sur le, dans le vin. Fallait kaka okende sec bongo, ye mpenza fallait okende sec. Chantal Ndunda vert, fia cancer, fia sola produit, fia sola nzoto makasi, fia tangaka mai, mabakabaka, manganga, matungula. Tendresse, keba na ya na ngai, comprendre, eh? Liwa daya nayebisi yo ke bana mibale nde bakufa vérité. Diado, Diado, mwana Tendresse akufi kaka boye. Nzambe, Diado, mwana akolaki boye, apesi biso na koko. Nzambe, Diado, mwana akolaki boye. Nzambe, motema pasi. Nzambe, tendresse abota mwana na bomwana. Nzambe, mwana apesi biso na koko, akende kobala. Nzambe, kobala ngo 4 kasi ya masanga. Diede owelaki nini? Wow, ma copine, émission esili. Émission esili awa, émission esili. Libanga eza te. Libanga eza te.